C'est facile, bien? Bino de Makambo. Priorité na bino. Yeah. Priorité na bino. Priorité na bino. Ba nanga ba katisi. Hein? Ba chuna nga. Ba bi mikolo yo. O azota nga. Nga na lo balanga. Libanga na molili hein. Eh ben, je suis un peu irresponsable, c'est que je suis un lobby. Hein? Si je suis un responsable, c'est que je suis un lobby. Tu es un irresponsable. Moi, si je suis bana. Moi, si responsable. Bana, non. Les enfants d'abord. Bah, et tout le monde qui m'a raté. Et tout le monde qui m'a raté, tout le monde est allé belé. Bah, papa, bah, tout le monde est allé belé. Kabiso, bah, cité. Non, bah, papa. Bah, tout le monde. Donc, bana, au moment la montagne à Libala malonga, mais ce bana bazate za rassoucier mi colonions, mi colonna mi colo. Ce que bana, malonga la stress. Bana poto ba bota, mais faut bayer en abat diplôme. Ouenga manuela guitoro, aba chunanga. Nazara mbanga, quoi nazara mbanga, nazara complet. Tangisa bana, tangisa bana. Bana, bana ne faut diplôme, moi na poto fois tanga. Moi, je suis poto sur l'équipe 25 ans, un diplôme, tu as commis produit fini. A commis mon tumor au salaire de nettoyage, moi, mon noita. Oh, le bita Nelka. Moi, je suis poto à botte, mais au salaire de nettoyage, il y a toilette. C'est grave. C'est grave. C'est grave. Puis, tu prends un abisso et. Cause à la maman, 24 heures, si 24 heures. Bah, je suis dans la ville au travers. Moussa, c'est Sili. Ben, là, ça toujours na boulot. Na ko tika bana na ba activité boulo ta ba petit bangwana ba ocha ba pa hein ah de ti bale ko ku faka li bangwa ko tika la e bana e ya ya boza na katsa ta na katsa na tala ka bana na ngai lengi nde yango na mona bangwa pianga ba koko eh ya yeah, yeah, wapi bana na yo. Yeah, nalo bana yo te yo. Nalo bana yo. Tamu ninga kyo tika bana e. Mama Yesu e. Na beti na libaku yo. Nako tika bana na ngana la pisu no. Mama responsable. Nako tika na crèche te. O nako tika Rosalie mkaka te. Nako tika bana cadre. A part Rosalie mto onanje na ete. Manuela Zaradea na diplôme. Non, tu as commis ça, tu as 4. Elle est là. Elle est là, vie en haut.
Il y a une différence. Au moins, maman bana. Moi, si, bana. Libale, yaka, si, mae. Bon, libala. Keneko futa bavoka, Futa bavoka. Bazongi, c'est la yobana. Tika libala. Futa bavoka. Bon, libala. Futa bavoka. Bazongi, sabana. Bachou. Obi ke nga pe na so ba botola nga bana ne ba botola nga bana mami na bino na zwa ke sinyon so na futa avoka po bazong sila nga bana comment mutu ba so accélérer mon sou ces inconscient muta az inconscient ka zandoki mbongwa ba ji boza ata so ke kanga mbongwa ba ji o mutu azo ke ndo somba ba ji alibala mais fallo futa ba avoka on a bana bazonga bazonga na bana après libala mais on a ra muta préféré na ye mbonga ba voka muta ki obala mbali jamais na sala yo mama ndoki oana mbanda ato bali mobali ozana mbanda o mato kita ozana mbanda mbanda e mbanda ato bali ozana mbanda Ya biso nini bana bakenda mindele bambanda bazako bokola bana bambanda babokoli bana yo bongo bambanda babokola bana nga jaja bambanda babokola nga bana anaka balondo Ma copine, na ko tika bana na piscine, bana ba nager, biso ba responsable. Anel ko bi ke na vie na ka couple no e masana. Ta la couple lengi mo bala tonda tendresse. O mo mo bana ndenga peso bizo E pesi ngana elenga o bala. Mo bana na pesi ngana elenga o bala. Na ke no luka pa César. A kangyo kana kingo be mbanga. Parce que ma couple me sous bon mais tendresse na ki mokolo ah ne ka tendresse na mokolo ba comme tu na papa ta la caméra chérie regardez caméra théâtre nya c'est théâtre anelka nya c'est zaka yo ba couple me sous comme olanda yo bazara na tendresse ba olando anelka dosé tendula moi la mère Au moins, je suis en Bali. Je suis en tendresse et Simba te dit la rabane tout le monde a banné bakola non on l'a banné bakaye maman tu connais gang à taliban d'abana bakenda pio bana bakenda wapi bon la sabiso ba défi à bana bakenda wapi bana bakenda pa yamundele so bango bana yamundele so yo bana baso yo bana tilelo okokaka kuzongisa bana na ndakute pona nini Osako yaka katuli tango lo baka libala. Libala c'est quoi? Zongisa bana nandaku Mama koga kagola la pongite. Soki mwana moko alangi nandaku. Onga ye. Anga na sala tamatanga te. Bolande bazunga bana. Nga nazo preferé na nga mobali. Bana bazala wanango te. Bana, 9 mois pamba. Ya Stéphane? Ya. 9 mois. Batu msusu matanga bana bazola la pambanda. Bana msusu ba yeba asu mama te. Mama bosa na bana.
Mama bosa na bana likola libandi libandi yali lili bandi likola yali lili bandi mobale mama bosa na bana likola yali lili bandi oh mama ndoki bosa na mana ako magala na publicité libala o jibala jibala libala oh prince baba oh prince baba tokoma kaka kokumisa prince baba yo boti bana seti ndenge nino zako kumisa ozo kumisa prince babia osangwa babia bako belela na mondancho oh mama balobi babenga ngoni ba Pierre Tombal ba Pierre Tombal misa tuna Congo ba mama ezana mama moko ezana ba nyongwa ba tia bana bana misatu ba Pierre Tombal misatu na Congo ezela ka mama moko boye bana bakufa bazangu zela mama balala kana mabele Pierre Tombal ezako ganga mama sundula biso mama sundula biso awa pona poto bana misatu bazako ganga mama sundula biso mama kenda na ye a prefera na ye yali lili bandi mobala libandi abosa misanga bana abosa misanga Pierre Tombal bozera, bozera, nakaitsa bozera. Pisatare. Pisatare na. Pisako, ha me passe. Ha me passe. Awa natala. Awa natala eh. Awa natala. Toki matoki ba, kima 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 kima. Kima. Kima eh, kima. Kima eh. Awa eh. Temba, tala bien. Aye. Mbula. Mama na komi atana yo ka mutema pasi. Tala na mbula, bota la trajet na za ko tambola pona bana. Hein, na za ko se sacrifier. Marge na za ko linga riti beauté, na za ko pakula riti beauté, mais na za ko linga bana, na za linga choko, na za linga bana. Eh nazo beta ngo data nazo linga magoda na ana 3 biloko na linga na linga magoda na linga choko na linga les enfants donc nazo sangisa Renate d'or na magoda na bana na choko nazo mona muta ko boya te nazana bango nyoso longo siko muta préféré magoda muta préféré ki Mario muta préféré boko la mobali a se sacrifier bana muta bomo yo ke no kukane problème. C'est grave ça. C'est grave, franchement, c'est grave. L'air est grave en elle. L'air est grave. Autant la maquille. Angaï. Fier, tika nazara, fier. Tata Nzambi. Hey, tata Nzambi, matondi. Matondi, tata. Ndengo pesinga makasa go boko la bana. Tata Nzambi. Nzambi wani. Merci. Parce que makasa Nzambi ou pesinga. Ou pesi yangona motonion sote. Il y a des mamas. Bazali trop méchant. Sundula bana, mama sundula bana. Likola kulande tolomo. Kulande tolomo ya mobali ya dibandi. Mobali ya dibandi bare nyaka disusu te. Na ero zako tute na mobali tolo. Eleke mobali ya kumisa. Yoyo zako kumisa mobali. Na demir vende. Yoko kumisa mobali. Enga yo nzakomba. Nzakomba. Eh bashu. Puti kangana unasika. Wapike na wakina libumisunga. Zambi wane. Na lembi. Na ero yo. Na ero yo. Ozo kumisa papa. Papa abino. Oh. Il faut qu'on kumisa les enfants. Regarde mes enfants. Quand je vis Stéphane américain, ça me fait du bien. Ça me fait du bien. Na ke gena kumisa ka papa César. Papa César mobali nanga. Na ko kumisa na mbetu. Na ko kumisa papa Stéphane na mbetu. Papa César oza kunyata magoda malamu. Mais. Na kamera na kuya na za kukumisa bana mama bana sinki yo siko place oza oh my god ya ya yo na nga toa vi moko tan hein différence ya na internet mama na bana na ndako munini na bana sinki non vivre bien je suis heureuse mama zala ka boye mama il faut mona ka ba étape nyonso ya bana na vie ko bana bo bébé. Maman rata ke tapite, bana bazalo ko le tapanzete.
Maman jamais quand il a raté étape yanzi. Tout ce qu'on rate au kweyi. Il faut zalawana. Banda mwana botami. Ti mwana akobimananda kumobala ya bali mwana. Nde maman pesa ka au revoir. Au revoir. Au revoir. Mwana. Biso tangu tokumisaka mibali tokumisaka bakope baba nanga ko sala zuwa nzoka ne bango moko bazalaka konvieti mama biso ata na kumisi mobali naza ko desider na kumisa papa César mais papa César naza na bana 5 différent César butala ama e to bosani papa chef bosani papa chef to bosani papa chef va na tuna. Ja, ik ben alleen die bandjes thuis vergeten. Zij is bij een grote bad, die groen. En Stefan is bij rood. Allebei rood. Ja, rood. Erich? Ja, Erich. En de Suus. Ja, kunnen ze uitkleden? Die rode, die bandjes. Ja, niet bij me. Hè? Ik heb die wel thuis vergeten. Ik. Heb ik niet. Ik heb niet. Ik heb niet. Nee, maar ze zijn te koop voor 1 euro. Ja, maar ik heb het nu niet. Ik heb het niet meegenomen. Ja, ik heb alleen die dingen van. Ja, gaat u maar. Ja? Oké. Ja. Ja. Kom maar, Roos. Kom. Stefan, waar ben jij? Kom. Alibo, waar ga je kom? Kom even. Wacht. Ja? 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 Ik ga die pasjes even. Ga jullie aankleden? Ga aankleden, ga je visa helpen? Waar zijn die tas? Jij bent al aangekleed. Ze gaan de visa bij elkaar kleden, bij de jongenskamer. Ik ga buiten, hè? Ik ga buiten. Gaan jullie daar aankleden? Ik ga buiten staan. Ja. Mama, daar zit een plekje. Ja, maar ze gaan zoeken plekken dan. Gaan jullie samen? Kom. Jij moet bij hen blijven. Maar dat is toch niet zo. Ja, maar het is een grote. Ze gaan, wil je er eentje van jullie twee? Gaan jullie samen op één plekje aankleden? Schiet op. Oh, schij, ik maak je een bakje. Ja. Ga bij die andere dan spelen, bij die ene plek. Oké, maar die banden hebben we zo laat.
Ah, mon tomo, il y a un catcher, il y a un petit peu de temps. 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 Il y a un petit peu de Je suis venu à la place dans la moto, moto, moto. Moto. Je suis venu à la piscine et je suis venu à la piscine. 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 Donc, je suis venu à la piscine. Blabda! Je suis venu à la piscine. Je suis venu à la responsable. Je suis venu à la piscine. Maman, maman, des bananes. Tobanga biso tobanga ka basi oyo ba bota lokwa biso tobanga pe ka basi baza ba responsable lokwa biso ba chuna nga bana foto bundela nde bana bana mindele kutu ba sala ba organisation bana les enfants d'abord ba français ba les enfants d'abord après de reste et après to tout ana tolo na bana bana nde lobby na biso po lelo so na beli bana na ba soaninga lelo lelo soki na komi mpaka bana wana nde bako sokipe na nga bana wana mbako bako sala nga ba plaisir bana na bako sepelisa nga to sepelisa bana tong bazam fitong bazana no miki to sepelisi bango ti ba kola na image ya tata na mama bana ebele na poto ba yebi donc ba yeba na bango sou mama te est ce que bene komo normal mama bana ba yebi oli sou to mo normal yo mama bana ba yeba ko li sou te bana ba yeba li sou te couleur na yo moi na musu ozalaka na contact na yete bisoka soki tembe la kisa biso bana nyonso baza na sa batol nao bo sali pe ke ndenge zalaka na ba fête na ba vacances bana ba ye baza chez mama na bango yana basi musu mubala linga basi ba bota te bana no bayaka na nda kute bayaka ya rare la kisa biso bana nyonso 4 eh mama na ba ero yo ba ero zaka lika mu monde la vérité hein et pe sa zuba te potinga na telemi na mbulo na telemi pona bana na nga na se sacrifier pona bana bana ndi makambo muto bazeka o te mobali e bisi swana mibali to chaka ya de mibali e mibali e ana mibali mususu tango tuta tolo mobali faza la kana simekangama mobali ka ondengo komo sala batanga wiso o comprendre que na oke ndi mariage na mobali mo boli funi za ofungama mibalo bafungama na sima c'est pas bientôt ana posa suna ba ero mo sa o intimide biso na mobali mobali ana libanzi lo kwa mutu so mobali ana telemi na désert na moya désert mutako kalinga donc ko mibali musu libandi wana mutako kalinga maki likola libanza mobali soki moya ya makasi to ba moya uti o leka ba 30 ba 32 soki ba 34 wana degré ya poto moya na makasi soki ka babua ki maki boy maki kalinga mi moi soko moteka ba tangawis on a été katanga wisi bokanga ba papa mafuni mafuni ba papa kanga mama oyo moko zo bala na mbali lifuni ya polele lifuni mobale ya polele e bela ba babiloko wana nyonso tie na congélateur mama bakango nyonso papa babiloko kanga ina chasser ozi papa baki yango na lifuni lifuni kanga mama po mobali sima mobali sima po mobali tanga obeta mwa sima goda tong toyo pesa ba conseil mobali force mobali vanda na sima mobali tanga zoni yata mwa si sima siko fo za la ke kangama so mobali ofunga ma au senior au sala kwa ba diarrhea jaune e zongela mobali retour mobali wana susu puissance ya pe na marasi mingi te siko yo te katanga wis po baka mobali nayo oko sa ke ona te katanga wis bo kanga ba papa mafuni ba papa ba kongole mafuni kangama mafuni ba papa ba kongole kangama yo moko mobali no batunya so ba yebi ke lifuni za polele ozo bala na mbali lifuni ya polele siko ngana na mbali lifuni kangama na sape mama bana 5 na vanda kana bana na ngaba na 5 na pale siko mtu azana mobali lifuni za polele siko swa diza ongama mwasa libala ongama mwasa libala mwasa libala na bandumba ndenge moko yo mwasa libala na bandumba même comportement yo mwasa libala balala kayo yo mwa sali bala soit disant mwa sali bala baola lo balala roti lelo za mbali baola lo yo mwa sali bala place yo bota yana leki balala ba nyata magoda ko beta to finga ba ndumba ba ndumba ba ndumba ona mbala malonga tena ndako mbala liboso na histoire na internet
Mbala liboso to yoka na internet ike mobali na yo akomi mobali alali mwasi parce que moi so mobali na kiko lala moi si wana ya kipara na ete ya linga na ye soko lingi ya lingi na ya so la mbongo c'est normal mais mobali no pena vre nzele vre chéri pena mobali no pena lala pena mwasi ya bien vre chéri a poa akozwa ete mbala liboso to kote internet to yoka mamba bongo Si vous yo ya olobela ka batu o vando vandi oyo sala pétage o vando vando sali life Manuela o vandi vandi Manuela o vando vandi Manuela kende ko kanga lifuni ya mobali na yo lifuni ya mobali zo bimisa bazei anga la lobby mibali ba ebele na internet metan o kokosola seke oyebi o mito yebani oyebi ke na olobana yo yebi ke na olobana yo mobali na o lifuni etoboka ozo bala pédé bana osundola nga tangi na kombotia Natangi kombote yo mamu baboto la bana. Okufela misatu na Kongo. Mobali lifuni etoboka. Bana baboko wa mapaba mbanda. Siko tango yo yara koloba. Oyako mikosa. Odong o se trompe kaka toi même. Ozo mikosa kaka yo moko na yo moko. Ozo kosa no mutute. Ozo kosa vraiment mutute. Oza une femme malheureuse. Omoni mwa si waza la kereza. So kazana bana na e na sabatol. Ndete ozo mwona nelka. Azo dégager joie moko boy. O mona couple ya Nel ko mona ke mwasi avalaka bongo. Anel kazaki mobala kuti na mwana moko. Anel ka boteli mobali 3 bana. Total Anel ka komi na bana 4. Asangisi bana na ye. Mwana azaki nena bana a boteli mobali. Azo bokola bana na ye na sabatol. Mama zala bongo. Tang siko mutu lokola Anel ka na ko lenga pona bi ah masana nga ah ah me mapena vie de couple ndenga na lingaka. Vie de foyer na bana. Muta ko ningisa nga sala nga chair de poule Anel ka. Siko yona mobalo vanda na mobalo pona mobali likolo abana. Siko oza sir moi si lokola nga responsable. Na boko la bana na nga moko. Na dependant na mobali te me nga moko na soda. Avant mobala ya kuta nga de a poser na bana na nga. Siko yo o se comparer ka sa batu balenga kone muta lenga kone internet za zato oza l'échec. Oza l'échec. Moi sozo kende kayu po oblele sa mobali mobala vandi na ndako olala osala ki gigolo mobala osala ki ki babisto benga ngoni ki opase baby sitter mobala hotel obana aotala mwana na moko bobota yo kenda musala soko sisi musala ki oyibi apo yene internet osala trafic ya ok mikosa oza une femme malheureuse parce que mama un bon mama une femme forte azarana bana na ye mama supportaka Na passe na bisengo mama bandona bana te. Siko mwa si moko bandona bana na yo, osundola bana na yo, okabela mindele kado, otala ka simate. Siko tango yaka na internet olo bakyo leki batu na vie. O leki biso na ozana mobala libanzi. Ngape na Manuela, o leki ngana mobala za libanzi. O leki ngana mobali lisokwe fungwa ma. Ui mwa, wana penza o leki ngana mobala chaka batu bambeli. Po mobali nwe sa boma mutu. Mobali nwe za kriminel. Mobali no achaka batu bambeli, mobali no bomaka batu, mobali no brakaka batu. Oui, olek biloko yo lekinga yango na mobala criminel. Na mobala lisoko polele na mobala kovo. Olekinga na mobali, mobali moko atanga te, donc mobali na zata na diplome moko te. Olekinga na mobali wa salaka te. Donc yanga mobala salaka. Ya yo mobala za chômeur à l'état à vivre na RSA. Mbonga RSA za 400 euros. Mobali est-ce que penap si possible? Oyo la ki sabisa na internet ki mobala obalo. Na 400 euros. Mobala azwara 400 euros. Ni chômage, azwara RSA. Ya batu ba salara te. Ba futa repo, aebi ko luka musala, taza goigo, aza feneya. Donc yi jigolo, mwansi azo boko lae, mwansi soka teki li bolo. Aki ayibi, ayibe la mobali bilamba. Soko yo lobaki yo leki nga Manuela. Eh, nga Manuela gitoko. O leki nga na oza, ona vandi na mobali, wana mobali te. Na mutu avandi celibater, na yo mutu za soa dizan na mobali. Bo andenge moko. Paske yo siko mabene za ba charge. Ona mutu aza mwasi ya ndumba, elenga mwasi ya ndumba ayebike, mwasi ya ndumba aoteka niyar. Ayebike na aoteka niyar na nga 10 euro, basila lina client pesye 10 euro. Soko aoteka niyar ne 20 euro, ayebike na oganye mbongo na niyar na nga. Siko yo lala na etolo mo, demi mobali, demi mwasi. Yo lala na mobali, yo muto lei sara mobali, yo muto lai sara mobali. Yo muto kendara travail, don yo muto zala mobali. Pona monda ki lezi bieni. Muto lekinga na olembo la baniya bucha baninga baso zara le ozara lesbien lilele. O lekinga na olembo la baniya rabasi. O lekinga na ozara illettré analphabète.
O leki nga na robota ba baba. Si wo yebisa nga. Hmm? E loko ni pina nga manila kitoko vanda. Kwa ba mviya ka nga to mviya ka na munoko mwindu. To mviya ko na ndengo ibo komate ibo simba biki te ya. Diferansi ya nako. To tiko finga ba ninga na soni. To finga internet. Ba bone. Hmm? Ba bone kaka mama. Talaka mobali nonan banda banda botama na vina na deko. Na tayoko deko ni na kimukolo. Mobala yo deko ni na ba 40 ans. Tala na onoko. En vre noko. Vre noko fa lulu araba momi. Vre noko fa zala rasima masoko. Vre noko fa miswe zala rapai pa inabanzele. Mobala bien ba yebage bongoti. Mobali ba yebage nde ba momi ba olande. Mobali fa zala rapenage omonage anjo na nga pena mima nga mutuko. Vedige vena nga noro na nga tutsa nga mitu. Eh? Mwa 4, 5 momi ba lela rae. Chiko yo mobali noka mwa liba kwa mbala liboso na vi mobala dekone. Na 30 suki na 42 suki 41 na mobali noaza. Kindumba kimukolo. Soko za mwasi, yepi sa mbali mwavana na kicha gaze mbandate. Mbala wako gaze mbandate. Yo mtoza biyanse. Yo mtoza biyanse. Yepi sa mbala finga mbanda. Ngana mbanda, note bazweli yo mbanda kuna mbala kio konsome mbanda. Kane lambo yo sombeli mbali. E lambo sombeli mbali, ya ngopeka mbali ya kio lale la ngombanda. Konsome ni abucha mbanda. Shiko yebi sanga. Oyara, ovando, vando, za stress, za malerez. Mama, oko osala 10 000 life na internet. Metan o katara life, conscience, eh? Ezo sala penebi ke, nga ye, ifale na zala na vilo ko la Nelka. Anelka, ana bane bele na ndaku, ifale na zala na vilo ko la Nelka. Anelka, ana mobali, ana bana, manula zana bana na nyoso. Hmm? Ya, ya. Oka ata mawate, ba yebi sakote, ba entourage nou ba yebi sakote. Bana ba kenda wapi. Zongi sana bana ko. Soki mwasi aza kapabla ko bandone bana na ye. Likolo wa mobali. Ba papa. Soko kutani na mwasi ye. Ba papa. Soko kutani na mwasi. Abandona bana na ye. Ba papa fo sala très attention na mwasi wa abandona bana. Po aza kapabla ko boma yo mobali. Mwasi wa abandone bano ya memi 9 mois. Siko yo mobalo lala kayo la mukaka na ye. Po acha yo mbeli na kingo. Eza nga nini? Paske oya ye mo kuta bimisi nefu matala asusi mate. Siko yo mobali. Po apoazone, po abomo pene na mbeli. Eza nini? Mwa siwa zalaka sa komplekse. Eh? Omoni yo tuna. Biso obo waba komplekse. Eh, biso to waba komplekse. Te poso to zi mobali. Na yesa pa seza. Na gana bana 5. Pa seza fendi mwa. Mwa mobali na gana. Mwa na yebiso mwa se gitoko. Eh? Omoni pa seza mdenga zana. Tang a tindé la ngambongo wa maquillage. A tindé la ngambongo wa poudre, mbongo wa cils. Pa César a tindé la ngambongo ya provision. Na tia mbongo, na tia milik. Na tia ba ji, na tia ba biscuit, na tia ba yogurt na ndaku pona bana. Omoni niveau mwasi eh. Tang ozimo bali, il faut zoyer en charge na bana. Donc pa César a boko la batu 6. Na nga Manuel na bana nga 5, ma bata 5. Pa César a boko la biso. Tanga tinde la ngambongo, ngana sola mbali 5 euros. Mobala tinde la ngambongo aprovisa bi mami. Mobala beta deka yu. So apesi yo 600 euros. Mabeza, na potwa. Ana e depitete. A saper normal. Mobala ke na roluka beta de boulo. Apesi yo 600 euros. Somba na poudre. Na miliki ya bana, nyon soza rana 600 euros ana. Siko 600 euros mobala opesa nga chaque mois. Hein? À part si c'est roi papa César, nga mona l'état futanga. Au moins teke na on s'est retrouvé. Moi ça ma kasi ba yeba ke bongo. Na s'imposa na bi papa na na bana, olinga na na bana, bana ya dépense. Mobala zo nga charge na bana. Yango na za fier na nga. So pa César a ye, bana ba yebi pa César tonton César. Pa César a ya na ndaku na nga tant que tonton. So ra ye na ndaku na nga tant que tonton. Tonton César, bana ba mesana kana tonton César. Toke na rako beta magoda na papa César na hotel. Toke na apena papa César inde inde na hotel. Aye na ndaku na nga se normal a mobali na nga. Funa lambe la ye. Na lambe li ton César a ya rako tala biso. Tonton César a zara gentil. Bana ba ebika tonton César. Tonton César sora aye na lambe to li en fami. Ifo mobala ye bara vina yo. Mobali ifo ye bara ba caprice a bana na yo. Po lelo tanga rolinga toke na mariage e sa mesana ba caprice a bana na nga. O komprende chen o kenda re. Mobali tango yena ndapu na lambi pena na lambi makaye bakora yaza muteke na lambi babiloro bateke balinga na lambi to liepe kuanga bateke to sisi kolia pa César na kotika pa César oyebika ndengo kena bana.
dans un mouvement. Na ki nanga ola, oto ke boîte na passe, za to ke na so boîte te. Oto ke restaurant na passe, to ke na so restaurant te. To ke direction hôtel, to beti magoda. To beti magoda. Pona ni pona za la laisse parce que na hôtel na ganga, bana ba komo kola moyena ganga ya tena ndaku na za limité. Donc on comprend, mais na garder bana 5 nanga. Tant na 6 na hôtel. Na sukoli na che na sukoli bilamba na sukoli nzoto nanga na che mafuta nanga tang na zonga ndaku sans trace elle elonga magode emona na te o comprendre sikonga na na bana sec na lekio na richesse po yozo zo magoda ngape na zo magoda mena zo na bana nanga yozo na bana te yaya zonga classe ke no zo bana récupérer bana différence yana ke no kanga lifuni ya mobali mobali lifuni ya polele ma mobali no lifuni za polele Moulifouni t'a laissé la 666. Mobala tang sa la zei. Ti lelo. Non, mobali non soko touche ye. Donc, ayo karabileng na sima. On a mobali te demi mois si. Donc, alors, wa Lucifer. Po Lucifer m'tazara. Azara ndam ndam. Koto mobali, koto an a forma mwa sa bon wana anios. Mobala bon wana anios. Roti ka batu kimiate. Yo koti ka batu kimiate. Dosso yo vando yo luki problem. Vando luki problem. Nga koutu jete. Nga pona ye ba ki criminel a mobali na yo mbanda na yo kuna fingi yo to yo kana msango kende ko beta mbanda ozo banga mbanda no Paris na Paris ozalaka Manuela to landi Manuela to landa Manuela na yo ko landa Manuela na landa Manuela to obundisa Manuela me mbanda no kuna mbua kopali Ma wivin pia mère père ba petit mukeke hein mbua kopali milu yoka Manuela po Manuela za musika na Hollande siko bozwi kuna bazweli mbanda fara boko bunda na mbanda tipeli sa life it landa mbanda kenda ki ba bloko a fali siki ba bloko a kofi il fallo landa mbanda pa kofi olomide kenda ko beto to yoka kena makolo ana lokwa mbanza kamundele obeta ki mbanda oko beta mbanda te poani oko bundisa mbanda te poani Yo saka baba grimace ba internet ba mono mukala. Ki mukala pe no ka mukala sakara de kuta mninga. Kende ko landa nanu obunda na mbanda na omona nde mbanda ko vande la kwa masoko mbanda ne za kilo. Kende ko sala rando na mbanda vande lo pe no ngi mbanda vande lo masoko wana so ba vande lo ne longi mama masoko ne pesé so 45 kilo te. A vande lo pe na buku mama ko lwana lo kwa mutabela buka. Li kambu nini? Keno swa na mbanda no te pesi o defi o yo za kana ba defi nda kunu esilate libala credit o zo kene ko bala mobali yo ka ba defi yo pesa ba tu ba defi keno ko swa bana no defi a vie angoana defi a vie to ko pesa yo a récupérer bana zo bana no nyonso la ki sa pena démentir mon kilobi ke Manuela na bipolaire Manuela na mutaliboma mila batisi na kene la ki sa biso bana Zwa bana non nyonso surtout wana comme ni na Britney soki Britney wana yebi yote soko kutena mwana bo yebi yote ako reconnaître yote mwana na bunge longi na yo mwana liboso déjà za la ndumba mwana na za Scott girls aza mwana oke soki ba député ba uti kishasa ba komara mwana non ne mtaza ayambara bango aéroport ba député aéroport ba koko mindele Scott girls mwana zo diplôme ki ndumba Siko yo ya ko compare vino na nga Manuela yaya ezo autant nga linga ba noko lifuni efungwa matenga pena mobali il faut li sokweza la kokanga ba musisi etelemi o senti pena mobali ke bo pikili ki bo yo pondenga na lingela magona ko linga mobali funi efungwa mate désolé hein yaya libala bo sala libala na kimia yo internet no soki palipiti mbanda pesi yo Mbanda pesi yo liboma, mbanda belisi yo liboma. Siko poele koso kipe na mbanda. Yo Monica Manuela nde soswa bona neko. Manuela soswa bona ne ya noko na bino o tindaka ba kaleson na bilamba. Obite nga na zlata ka Manuela. Tete. Manuela pesa lakisa. Yo nanga toza ba aktera rando. Yo kanga bien, iletre. Nga na yo toza ba aktera rando. Zwa sikoyo nga sina beta na kananga nga sina beta ba yuma yo pe na ndenga ki yanke na yo na Paris il faut laksaba na Paris pe ke ozalaka makasi mbanda moko cheli yo munoko obeti mbanda ndengo lo ba ozaka yanke wa yanke tongo zwa mbanda beta ye ponga sina nga na chiko swa na boye putain franchement nana tante nga na posa na yo ka sango na yo ponga sango na nga
nga sangona nga ese kenda nga sina tika kombo na sine lo forcer te omoni fali tanga kota quartier la te abano bina makasi fali lelo koma boss fali lelo ta bini na ete bat ba yebi ka fali omoni fali ata sali clip avant a ota la nekaka a lo belo rote a otika la fali fali ata zo bina na ete asali ka clip ya bababa a ota la nekabwe fali ata zo tala boy azaka fali parce que batu ba yebi ke fali bina ka makasi falulu ke te lemba ata bini te batu ba yebi de ya réponse a fali clip a fali fali amo fali mikolo fosa la ta clip bababa o lo banu lo te meto bina ka clip bababa clip bababa po batu ba yebi de ya fali za fali siko yo ya ka na internet ongai hein moi ça nous jack onga mwasa muta bambeli, onga mwasa muta sase, onga mwasa muta bomarabatu. Meba menanse bino na mwana mwro boye, asane pe fi a randote, mwana ana memi bino world. Bo koka mwana ana, tinga na la posa van, oya affronte nga, omoni babitu mbeza la rake, edingwe na kartye na beta batu. Siko biso pe to ana posa ke, nangambu na bino a Paris, to ana posa sata kote la bino bo bunda na Paris, to yoka pe, adversaire a manula mwro batanga te ya iletre, mobali ne li foune tangaka abeti mbanda na ye ngana na posa na yoka nongo babile kolezo lela na mboka babeti mbanda fronte edingo internet mbanda fronte fimoko ya voyu suki mwa sa voyu internet abeti mbanda ne tsa boma ye ya biso to kaka sangono yo sakana te talaka yo landa manuela kitoko na banganda oyo beta manuela okimisa manuela Paris Siko nenge nini mbanda bovandi, bino nyos bovandi na Paris. Boko bunda na français. Oko bitumba ba wesh ez alarabien. Eh wesh, laisse-moi tranquille toi. Arrête wesh. Nique ta mère toi. Omoni ba fbousa la tamo rando bo finga na français ba nique ta mère toi. Hein? Siko bozo bunda pe na français te, bozo bunda na lingala te, alors nga manuela kitoko yaya, na ba ero kande na bendi bote, yo lingoyo to swa na lingala, non. So na eba y français, na nga na lingato swa na français, franchement, moi je sais pas parler français. Mouto ayebi ko lo ba français ba wesh, aye ko luka yo, pe ayebi si yo, so ko za mwasi, viens me chercher, Siko ozo kora mbanda na franse te, bazo swana mke mke ozo swana na mbanda, komplekse. Yo mtoza na mobali, soko lali na mobali, ozo tinde la mbanda, bafoto lali na mobali. Soko liyaki kamundele na mobali, ozo tinde li mbanda, boza na mobali, komplekse. Komplekse total, ozo telma komplekse. Okoma lelo opesa ba konsey, me ofinga ranga. Tango nga na kondaki, ofinga ki batu amikie, lelo bazwe liyo mbanda li soko mounen, li soko mwezo peze 40 kilo, kangambo 40, ngambo 40, na total esali 80 kilo li soko mbanda. Okimi rando, oyo lata nga, bande kona nga balbitre internet, bo katila nga na makambo, nga kona, na yebe ata nzoto li funi ya trezor te, na yebe ata kulera ya etolo mwa trezor te, mesiko, okomi ko lata nga li kambunini mama, li kambunini, So ki papa César azweli nga mbanda. Na kende ko beta mbanda. Wana po nga abe mikolo ko beta mbanda. Owa ko leka na ngambu na nga. Siko yu bazweli yu mbanda. Kaa ki munoko, kaa ki shege. Na nzoto na nga. Wesh, franchement, laisse-moi tranquille. Donc, je vais pas. Na lingite, laisse-moi tranquille. Hein? Laisse-moi tranquille. C'est quoi ça, Ojisse? Hein? Merde, putain de merde. Hein? Na lo banu ta moussou anglais. Ma sister, I don't watch problem. I don't know. I don't know what is your problem. Hein? Every time you say my name, what is your problem? I don't like the problem. Oh. If you want to problem, I don't sleep with your man. Oh. I don't sleep with your man. Talk to your man. Eh? It's not Leticia that's sleeping with her. Hmm? What is the problem, my sister? I don't know what is the problem. Every day you say my name. Hmm? Every day you say my name. I don't like it. Oh, I don't have problem with you. Oh. You have problem with me? God forbid. I don't have problem. I don't sleep with your men. What is your problem? Na zo tongo monda mnangle. Na lali na mbali note mama. Eh? Mukala na o akoti sikoyo. Mukala na o akoti sikoyo. Yebisa mama na bino a iletre. Ake neko bunda na mbanda, to yo kasango peke, yo mukala na yo, yo kotia wa, mamu netwa.
kende ko yebisa mama leader na binoke bo kende ko beta nde mbanda eleke bo ya ko kota my sister God forbid you, I don't like you too. We Congolese people too much every day, you know the song for Kester. You know the song for Kester? Na yoki pasi mingyo, bawela wela, batonyo so kaka Manuela. Everybody's Manuela. If I go to left, I see Manuela. I go to right, it's Manuela. What is the name, oh? What is the name, oh? Godjo, Godo. Eh? What is the problem with Congolese people? Leave me alone, my sister. Leave me alone. Leave me alone, oh. I don't want problem, oh. Leave me alone. I do looking to you, I don't talk your name, yo. I don't talk your name. Why you talk my name every day, you talk my name. If you fail, you make your life. You talk my name too much. You talk my name, you talk my name. All every day you talk my name. Why? My sister, God forbid. If you have the demo, eh? You have the demo. God forbid. I don't know. I don't want to rando. If you want to rando, go to the Bresela Umba. You must fight avec Bresela Umba. Fight with her. I don't want to fight. You look me. You look me. If you see my face, I like my face, yo. I like my face. It's rich beauté. If you see my face, it's rich beauté. I don't like to fight. Please, my sister. Please, my sister. If you have problem, it's not me, yo. I don't sleep with your men. It's not me. Look it to me. It's not me, oh. Yeah, people is talking English here. Call the lady. Say to the lady, it's not Manuela, oh, sleeping with your man, oh. It's not my problem. My sister, oh. I'm gonna cry, oh. I'm gonna cry, oh. Anga, yo. My sister. Yeah, yeah. So, qui n'a yeba ki mo un peu français. N'engana lo bande français. Moi, je sais pas parler français. Seulement un petit peu anglais. Hein? Ombao, Presela Ombao, comme ma sister. Please, Presela Ombao, comme ma sister. Oh. Come, oh. What is the problem now? Oh? I have a big problem because of you. Oh. Presela Ombao, where are you now, my sister? You see now? Now I have problem. I'm not your sister. Now Chantal say que I have problem with her because of you. I don't want to problem, Chantal, yo. Leave me alone. Go to your man, you stupid man. Shuna ngana tiki ngana batali ngala paske makambo ele kilanga mutu mususu alala ina mubala mutu mwe mutu wana latine mutu mususu ataba mwone laka Manuela yango nga vina nga batuba mwone laka nga kaboe babandaka nga peka aboe toko yelo nanda kumanuela kimi toko yelo nanda kumanuela kimi ne bitumba siko lisusu mutu mususu akeko lala na mubali na France plasi prese la omba soki obae olala na mubala batunga na zalate nazoko meme kulusu ya prese la omba kanda ya presele kite linga yaya hein ata na tribunal mutu abomaka mutu bakangaka ye yo mukala o koti a mukala ya mama wana ngala tanga ba fo ba fo konti Renate Dor fo konti na ye wana koti yebisa bango batika ba menance pa mbanda bokende ko bunda na mbanda ngalo ba néerlandais nalo ba néerlandais boyo ka néerlandais nalo ba néerlandais nalo ba néerlandais boke néerlandais kota nalo na lingala. Goedenavond. Goedenavond, dames en heren. Wat is de probleem, Chantal? Ik heb geen probleem met jou. Dame, zoek diegene die met je man heeft geslapen. En dat ben ik niet. Sorry. Laat mij met rust. Laat mij met rust. Ik geniet van mijn 5 kinderen. Ik heb heel veel. Ik heb een groot gezin. Ik heb 5 gezin. Met 5 kinderen waar ik voor moet zorgen. En al die stress van jou kan ik echt niet hebben. Sorry, mevrouw. Sorry, zoek diegene die met jouw man heeft geslapen. En dat ben ik niet. Sorry, bébé. Echt waar. Ik heb geen probleem met jou. Laat mij met rust. Leid je leven op internet wat je doet. Ik doe ook mijn zaken. Ik geef advies. Jij doet ook advies. Is geen probleem. Daar ben ik alleen maar blij mee. Maar laat mij met rust. Sigo bashunanga, wana pena yebi sepeka asuna neerlandeke. Atika nga kimia. Mutalala ina mobali na ye. Eza omba. Eza na ngongate. Atika nga kimia. Chantal. Stress sa mobali no. Stress sa mobali no na nzoto na ngate. Po nga mobali kovo bongo somo. Po elonga trezor. Nga na linga so mobali o verse. Natal elonga mobali nenga zo verse. Libanza trezor nenga zane zo mona na soka zo verse.
a comme à l'issue vilain, pas ça de vilain type zolo mon nini. Ce que trésor n'a mon nini, n'a mbetu, n'a li bandi, wana. N'a qu'au verser, n'a mbetu, yo yo. Ce que t'as les longues, comme yo. A comme à randengenin. Hein? T'as la mona, moi ça pembe na baby, c'est longue, hein? N'en a comi. Ce que mon bali n'a n'en a zamouindo. N'a li bandi, n'a zolo mon nini. Hein? A versa randengenin. Et longue trésor est comme à randengenin, n'a mbetu. Ce que tu comme m'emisangam, tu comme m'emisangako. Tu comme m'emisangam assoumou, yaya. Hein? On l'a dit à la choco, na kima. Si on a dit à la guerre, on a dit à mobali na yonde na zalaka pena na koza mbanda na yo zala mbanda na na mibali tu na zwa. Mais trésor, yendete. Le chèque à mibali nyon sur internet, y a trésor. Si on a dit à la bandi, on a dit à mobali, on a versé sa gelengi. Oh chérie, oh chérie, oh. Si on a trésor et longue, on a roi mouyibi, alors on a son doki chèque, moi versa randenge nini. Nga ngatala radi longa mutu mwa ngaso linga mobali na otale longa mobali na mbeto ko verser longa koma ndenge ni sko ya 13 ans e koma ndenge ni longi wana na libandi poso kazo ke ne fait tacha poudre ba bébé o tché moi maquillage moi bini moi bien sko na mbeto tanga verser sans maquillage sans elamba na maye de kora bwa ka ndenge ni e longi ne koma ndenge na tuno e longa 13 ans e koma ndenge. Et on a toujours comparé mon bal dans 16 ans, hein, na 13 ans. 13 ans a ébina au latte, t'es un chaussier à malongate. Arrête. Boti va relouquer la 16 ans. 13 ans ma cam na maamba bilamba. 13 ans a ébiko latte, t'es 13 ans a innocent. Boti va relouquer la 13 ans ma cam na bilamba. 13 ans a ébiko latte, t'es mon toujours touché ma camba forme. 13 ans a zaté na costume à malongate, 13 ans a zaté na chemise à malongate, 13 ans a zaté na chaussure à malongate. Alors tant au solo la mibali, wana za un voyou, c'est une voyou. 13 ans c'est une voyou. Hein, merde, putain de merde, c'est qui là? On se compare mon bali langa mon mari avec 13 ans. Arrête, arrête tes comparaisons, hein, s'il te plaît. Yo que la 13 ans mawa. Eh, yo sakana na mon bali hôtel César à la tête, à la tête lunette, mon bali à la tête lunette, mon bali à la tête nyonso, à la tête lamba, à la tête chaussure, à la tête chemise, à la tête costume. Yo! Yo. Hmm? Oh, putain de merde. Yo que la trésor mawati. Eh. Na lamba trésor azala raté. Na ligne mi bal balata rapena on senti que mon bal balata. Bolon wala trésor bobo mae trésor bobo mo fin sa trésor bo ndeni. Ah. Hein? Ok commenter ma bobo ndeni. Bo commenter ko ta sapté. Ah. Ah, wala yuma. Bino trésor faut que kumisa ke ko to mbeli. Trésor chuba chuba trésor yaza makasi na mbeli wana nga penelo na ndima trésor ya ngwana trésor azaka makasi na boma na ko chuba ba mbeli wana wana peneza domaine na ye aboma de ya mutu na vi le ki na mobali pa boma mutu o comprendre wana nde domaine na bango. Hello. Donc donc nga azaka nga tumbola mutu te meso tumboli nga et à moi liboma liboma et à ranango pétage. Ah pétage anglais bimi pétage na pétage putain de merde putain de merde. Hein maman au combien tout nous n'avons eu c'est que ça n'est moi si sera zéro zéro ya et fit ya je route voyez ya chef posez là voyez ya chef. Mwana boya bota mana nani e bota mwana nga mwana chuka. We kunnen hier geen eten pakken. Kan je gaan eten kopen hier? Nee, want dit is niet ons huis. Ja, dan gaan we zo meteen bij de leden kopen als ze klaar zijn. Ga even naar achter, kun je mensen hallo zeggen? Roos, zo gaan we zo naar buiten naar Lingatoza. Ja, koto, helemaal koto, loba, hoi, apoki. Hallo? Bota la mwana tika bote na ngatala. Mwani ngande na komi, na baby na komi vilain femme. Bota la mutazwa kitoko na ngaye. Mutazwa kitoko na ngaye yo mama nga lela ta mutafingo ze longi mabe so na talika Rosalie na bia Rosalie na ibi kitoko na nga bebe Rose Rose tema kuna batalo bina na bina bilenga boye bazi wapi kitoko aboye bazi wapi yo grevis mwana boye oko telema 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 chuchu ona bi chuchu ona Attendez, ouh, princesse Kende, doui, doui, I love you too. Tala bi sengwa vi. Nga so moutala bi nga, hey Manolo baby, nana la dosez ma ya chérie.
La dose is yokolo, yokolo munoko, yo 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 balanga. La dose. La dose is babi misera ke okuna moko suso za na ba botox la lisa ke kao. Ake ko luka bakangi, bakangi mutage na ko tinda pa na bino atoka na bakach. Eh ba shina ngomo ni bébé Rosaline. Obi ke eh mosu na vani ta fingeli nga rose sexa nga po nga nga ngomo ni sexa nga na ta bia te na comprendre mutu wana. To comprendre stress eh. Batika bana kitoko na defo. Siko babi sango boy, ba vie a boy. Abo mana nzot. Eh ba shuna nga. Eh, bon rezanga mbuma tokos, Serena ti do tokos. Hein? Natasha Bouanga, hein? Ozana Natasha Bouanga le anti kayembe. Eh, obike. Nakena ha okota po babi tango oluka makambu. Zala na mbangu, nga pena vana confirmer yo. Hein? Obi nga pena ro. Bambanda obaba koti bosali na Facebook na komba oba eh botane complexe bana paradis boza complexe makasi mbanda moko doki sibino mwana moko yebana ni internet ite adoki sibino bokende ko beta yende na ndima boya ko sala kimbua ko pala te wu bachiwawa wu bachiwawa boye ko commenter boye makasi wana maboko komi bana paradis boye na mire na nganga na bloquer bino te bon matisela nga ba commentaire na ba vie. Bon, tu as dit que tu as dit que tu commenter pressé là on as dit labino kuna as dit que tu as dit que tu bino mbanda azamu tu internet dit mbanda na bino azaka ye moko me nivo mwana wana doki si bino nivo mbanda na bino azaka ye moko o mama na bino mwasa bandi mwasa voyou mais mwasa voya soko ko beta mbanda te mbanda doki si bino paradis mobimba bozo ko doka mama il est très soko vanda komeli mbanda ozot komela ka mbanda poza sir na ote mama okimi ko wela ko bala noki libale lo bien lote mobali no mbali boswa de koni na kimukolo yo sakana na mutazi piberté na na kimukolo azwe lenga baniar Non, non, mobali sera mekika likayabu, mobali a consommé likayabu a pressé là. Pressé là, on a consommé likayabu, n'est pas mobali na koti cave. Nde na zo yoka mona nane boso na mobali a kota ki cave. Yaya. Yoka nisi mobali wana ndenga zana te obala ni na ye. Ako landa ne ka likayabu. Po likayabu ezala ka mungu, nga na mukongo. Tuna nge lenga likayabu ezala ka ndenge ni. Ao tika te, mama, kende ko beta na mbanda. Bo beta mbanda, to yoka pena bo beta ki, apo bo yelinga. Moi si moi okomi le wali banki ovando vandi zo banga presser là okomi ko kondi sabat na bokonda bat bokonda oh yo banoko lo bapana nga ke ozo on sala kinanga rando masoko minene siko okuti na mutaleki na masoko okomi okondi te zonga munene mobala lingi basali soko zonga munene Okauki okomi lokwa likayabu akisangani tala ndengo kauki okauki okomo kumisa kokonda na makasi okondi makondi eti makondi likolati vendi tika oseka bangle na ngai akondi okauki alati salopete elati ye likola susi pe mwaso obeti sa tro na Paris ko zotalaka Mwa mchubu mbeli nanga, mtu wa chuba kaba mbeli. Nga pena mtu wa vandi, obike, batu msu pena wa vanda abu ya vandi abu, Manuela sala video na César. Kwa mwana kenda kusiba naga na César, ifona chela bino kamera, tebiso wa nivu wana toza gana ba kompleksi wana te. Oyebi mubala Manuela, oyebi tetaliyo. Choko oyebi, eske mwansi loko langaso na nana mubali te, na rovanda langa na yosela bino camouflage. Nga, soki na nana mubali te. Yo moni pena Manuela kitoko nde na vandia. Naza mutu loko la mama iletre. Ozana mobali tozo lingo la kisa fea voir na batuke. Ozana César te. Ozana César te la kisa César. Boye bisa mama ya bino. Ala kisa lifuni ya mobali na yendenge za. Tota la lifuni ya mobali nende nga zo koti se ba. Babi nga ngone. Nde nga okoti sa mobali nende la lifuni ya mobali nende okoti sa.
ndenga zokotsa mobali nena lifuni batanga wisi yebisa mama abino asale la biso kamera ndenga zokotisa batanga wisi na lifuni ya mobali bazweli bino nde mbanda bino bazweli bino mbanda ngana César atape tokaboni lelo tokaboni loipo meate a copain mais oya bino bovanda kanda kumoko bazweli bino mbanda bobeta nanu mbanda bozo yaka o Manuela Manuela bokaboni na César ya minene kweleli bino bino ya minene kwei tata paradis a consommer niari a consommer niari ya oba siko a consommer niari oba ombazo finga bino ombazo finga mama na bino bokende ko bunda bochika distraction ce n'est pas Manuela ce n'est pas César o a déconné problème est en internet que trésor habitu a déconné Presela ombazo doki sabino Chantal bafinge makolomikie makolorola mbanza kamundele. Omoni nesiko boko karate so ba komo finga bino bokomi ote Chantal te ba stratégie bana paradis to ye babino. Soki na komo finga bino makasi bokomi ote Chantal akipe azo kipe azo tumbola makasi. Si vous avez un peu de temps, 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 vous avez un peu de Na na posa Chantal ipe ye mutazala adversaire na ngana rando tokende 1-1 ngana beti na Hollande bino pe bobeta na Paris boko beta te yiba yuma batoro Chantal alingi nde kimbwa kopali to swana oui to swana banda lelo banda janvier ti décembre to swana mais hermope atana film ya Jésus atana film ya Jésus makile tangaka te mukoni makile tanga na Paris Toa na posa na ngambo wa paradis, makila petanga na paradis. Po na Hollande kota ya edi, esi ya edi ya konfirma ki. Toza pe na posa Paris makile tanga, sata kota bunda na mbanda. Azo banga ne mbanda obeta ye, ne mwana na obeta Chantal. Chantal ne presela omba obeta wo. Ataba yuma no bo komi lelo ti lobi, bo osina on sepe la po bo tondi selinga, ta on akata ba komante, Me likolo nango, mokile yebi ke Chantal ambo wa kopali. Chantal ambwa kopali mbanda lobia ko beta yebo sali eloko te me boye na binoka bovandi na Manuela me muto zibino mobali mutu mususu wesh hein o koko swana na français te kene ko swana na mbanda vazi chez ton banda kene pa mbanda zo zela bino avec appétit mbanda zo zela bino avec appétit bozo ko bunda te e bino mo komika na Manuela e Manuela lingi na ete pardon Yo zala raso mouni nga mbebo nange za rose, komo salo mouti ma pas mou mbebo mwindu. Mou si mou za biente, ozo change ba filtre, o tche le lo filtre, lo bo tche fi, oza ka biente. Mou si mou elongi ma be, elongi mou mystique, nan mbali mou a biente, lo kwa mouta zara na potote. Ezala ba fie bele ba ba fan nga ba zara na kishasa, omo na bana ba toa kini koutu bi longi a bana poto. Yo muto vandaka na poto elongi lokwa muto vandaka soki wapi na mbandaka Bashunanga nga atiki bino na kyokota na kyotala likolo nango omba kotika mobali te mobala za ya bino nyonso abala bala te mobali na bino nyonso likolo nango mobali na bino nyonso donc nga atiki bino na continue na kota là j'espère bana de si basilisi donc yo mo zo ba palpite te mama to se kaka to se konde makasi liko na ngo to se ko makasi ma sista to se ko makasi mobala zueli yo mbanda bazueli yo mbanda mawe kibombande sala passe kibombande comme ça ande batu boy ba shuna ngabo ko makasi Somo bala zuelo mbanda fosa la makasi plus ke mbanda po mbanda ama kasi koleka mutana mbali na maboko donc o mona ke yosko ngozo amanela kwa mwaso so bona ne tout fino ni ama idiot stupid girl nga tik bino toko ki pe bana defi ezaka ke li soko trésor e kangama defi ezaka ke kendo beta oba soko beti presela omba
osili si kobeta mbanda na yo oyo lakisi biso bana nyonso na kamera na kyota bana nga eh yo muto zaba oza obike na na traumatizo ka ya suka na kyota bana comment moi si yo ya ka batu ba jalouse na ba jalouse na bo envie nga nga manela kitoko na envie ka na grevis na lo barate ti lelo grevis a lo barate ndoki ana misa mabe otete la luko ke na grevis na lodge a kenro loba Grevis à l'obarato, ça la libala, moi na l'oba, te foutan bon ya l'oropédie. Bake no laxa mouana à l'oba. Kenoko l'oba na bando ki a fami, na noko na bino, noko limbisangande na soki bilamba manuela. Limbisang ala tape na jip, noko limbisangande na soki bilamba na bakale soa manuela na koti sa nandaku. Siko Grevis baba, oboti mouana ki zengi loko a Grevis, bana sien ki ba vanda na nandaku na ote. Yo lingana na bando bunge loa, ndenga na vanda ki na nga. Moi nana ndenga zo lobate na vandi na nga kimia olinga ka lobisanga na loba makam na ko lobate moi nana ti lelo yo oyo moi na musala oyo zo koma moi na wana oyo bino ya suka wana azo lobate pona nini parce que mama na bino tombo omoni tombo ya bana ne bakufa na Congo yebisa ke no sala Pierre tomba la bana bakufa po Grevis a loba akitakini ko loba Grevis eza na cimetière a bana ba chege wana oyo akufela misato na Congo Grevis a kolobaka te, Grevis o kolobaka te. Mama na koti sara bilamba na nga ndaku na ye, o kolobaka te. Mpo o loba Grevis, il faut mama zonga kishasa, asala Pierre Tombal, asali life, asali Pierre Tombal, pona bana na bakunda bango likolo a zelo. Bachaka ka batelemisa mabaya ke, adie. Ti lelo bana mata poto 30 ans passé, azongela sou bana na ba o déclarer Grevis. Donc Grevis a kolobaka te, Grevis baba. Oluka Manuela Loba, Manuela Lobi, Makanju, Ozobala, Bazobalo Makanju, Mwana zo lobate, Makambwebele zo jouer role, Mwa si abala ramobalite, Ba fiansa kayo trésor, Mwa si a fiansa yo, Na koutim na biso, Mwa si a fiansa yo, Fami na o trésor, Ba liambon walibala te, Batata mwa si ba liambon walibala no te trésor, E pouta mobali mutabala ramwa si, Mena kaya trésor, Moi c'est fiancé ka yo na mbongo ya Chimène Kiala. Mbongo ya Chimène Kiala ezo déclaré Grevis. Bana wana bakufa na Congo. Bazo déclaré Grevis. Ngape bilamba na ngai ndenge kota na ndaku na bino. Molimo ya bilamba na ngai esprit ya bana na ngana yange kota na ndaku wana e déclaré Grevis. Grevis oko loba te. Oko tika la loba te. Comme mama na yo aza fi de problème. Oko loba te otika li baba. Likola bilamba na nga. Nicolas ba kralason na nge yinda. Grevis oko lobate ba kralason na nge zana nda kwa Chantal. Na zo deklare Grevis baba officiel. Na eko deklare mo limo a Grevis. Yaya. Po na omo na ndengo tumbo la ngana no beli libo ma biente. Fo tumbo la potan na o touche Grevis eh. Na ebe oya o sieta. Bilamba Manuela. Kraleso wana chocolat zana nda kwa Chantal ya Manuela ki toko. Oh Jezi. Oh, kaleso na nga wana, molimo wana, regle vandaka na kaleso wana, deklare Grevis, Grevis a kolobate, kanga Grevis catch, boxer ya Rosaline, boxer a Rosaline, kanga Sergine wana, ba minwa Sergine wane longwa longwa nyon se botate, eh, bilamba na nga, ba esprit wa yange vani nanda kunwe, elamba ya Manuela, Kanga libanza trésor souke botate. Bilamba Manuela nanga jeune fille et kanga libanza trésor e botate. Bilamba Ericia. Ba sengle Ericia o ekota na ndako Chantal. E kanga mabela Ornella go telemate. Ornella ta sali opé.